Merci beaucoup, Pasteur Meshak. Au bête du solo que côté la kibino ndeni miyebi côté la bino na ndako comment? Ba miye les gars. Bon on a zala te bana bazali ba mona ndako bayaka babukaka bazui bakiti ba instrument na ba dosa ba enseigner belé ba so bloqué bi. Na bilamba to ba miyebi jusqu'à présent botika pe plainte dans la police bon déjà ba coulon to zana bango na mboka. Donc ils évidemment so yena ndako mona ba vitre eza ya kopanzana ba panza ki ba poti ba fait ba panzi ba fenêtre ba poti na pardon eza ki na dans hôpital na son traitement alors ba ya ba kota ba joie nyonso donc eza vraiment toza ba mapasa mi balé ya nzambe mala tondo te na âge ya 2 ans et 4 mois ba mapasa nzamba poni banda na âge ya 2 ans et 4 mois totangi bi balingala na âge ya 3 ans ya français na âge ya 6 ans totamboli presque Congo Mombimba totamba mboke belé na musée Aidine père spirituel na biso Aidine na bala to fandi na enda ko moko imta bokoli biso to lene mbetu moko c'est notre papa eza ko defate nzambe malamu mima eyebi partout to lobaka eza makasi na biso ti tozaki bana o baza négligé tant to botami ngana lipasa na pe mekena pendant 48 heures donc to lamuka na ngolo nzambe to lobaka notre vie c'est dur. Shalom bien-aimés dans le Seigneur et merci Nabilo Nyons Toubozo la émission de partout. Merci Naba O Nyons Touba soutenir Moussaloyo. En tout cas, le long de l'émission le rien que la vérité et toi Yamine de Ronabiso Oboyebi très bien. L'ipasteur pasteur Meshak Oboyebi très bien. Moi Naya église fait parcours Nzambe madame Oyamime biso message ni na fin d'année todo sonaye papa Meshak Bonne. Nangola Nzambe ça va. Bande bazo la no ba mono kala. Bilobani no kolo bana ba. Na plus bino mbote mingi na kombo na Yesu na c'était bino encore ba meilleur vœu bonne année na année à sikao toujours côté puis bonne fête d'année comme on a suka année za la mamu tellement belé na ça rabatu faut aussi na plus nzamba bomba biso puis que la reconnaissance na o nzamba salelo année mobile c'est un peu ça. OK bande bazo la na biso boni bana boni pe bino santé bana baza bien nzamba zo bomba biso mari ba circonstance mais nzamba zo bomba maladie zate kufa zate nzamba bomba ba sali ba excellence na école ba tangi bien ba pesi ba point bien en tout cas ça linga bien c'est petit biso makasi. OK programme mes andeni programme no meme biso sur le message no meme biso le papa message na na ngolelo eza juste ka ko rappeler ko interpeller sur la conscience ya bato nzamba zo biso zo insisté biso to zongela domaine évangélisation pour gagner les âmes bana na nzambe belé ba bomi domaine évangélisation année ya 2020 nzamba tindi biso na terrain d'action ko évangéliser to bengama ba évangéliste pona ko sala bato ba disciple lelo to komi ko ka soni ya ko évangéliser mwana na nzambe oza pembe na yo bato ayebite ko zala chrétien bato ayebite ko za évangéliste entourage na yo ba yebi identité spirituelle na yo ti to komi ko yo ka nzambe soni donc eza message moko nzamba zongisenga suko yebisa bato de 2020 eza il faut to lobela bato kubokonzi na Yesu komi pembeni kwa na Yesu komi pembeni donc zala évangéliste va évangéliser na occasion nyonso okuta nango pour milimo ya bato ebika mission monene numéro 1 o nzamba pesa biso ezali évangélisation tote ya ba âme aller partout dans le monde bato ba bongwana et puis ba produit ba fruit digne de la repentance toujours domaine il y a évangélisation to étouffé yango nzamba zo insister makasi na domaine évangélisation toujours te ya lisusu bato te le komi bato azo chapis mbongo na intercession za mabete biso zolo bato sambela poto ko atena komekama to sambela rapoto ko atena komekama mais pour gagner les âmes biso ba aller faire des nations les disciples aller évangéliser prêcher to sala ngo lisuti na kine église moko papa vin na kuti pasteur afandisi ba collaborateur na bi beaucoup simbongo mingi na domaine évangélisation na zubimisa mbona domaine évangélisation domaine intercession bobomi boko tsambongo kuna ndi abakangi mbongo na domaine évangélisation abi domaine évangélisation le mbongo mingi ba dia ke basiliki
Oh, mission numéro 1 on nzamba tindi biso ya mwana. Donc planning na biso na 2020 ndenza un peu ce message. Donc otokotambola partout na ba wenze na ba bis. Ata lelo to monsa na système ko senga mbongo na ba bis na ba wenze. Biso to sala bongo ti to tambola normal. Ata ki ba simeza ti ba yiba nyonso nzamba so to za mata ya ba bafla ko benda wana. Ba yiba ba instrument. Ba yiba nyonso na ba kiti église tout ba kinda na. Donc to do rara ba sonorisation. Mais cette fois ata ba bafla ko benda wana na ba wenze na ba coin. Ata zo landa ngai partout zali. Conscience de sala. Bonzambe lelo eza o ezotele maliboso de bonzambe eza conscience ya mutu. Bible zo ba dans le dernier temps il y aura des temps difficiles. Temps difficiles lelo ba to kansaka ka onzala. Pasi kufa ya onka temps difficile. Temps difficile za ba to ba ko bunga na conscience. Mutu osala mabe na conscience. Mutu osala mabe azopesa raison pasteur asala ki boy. Évangile asala ki boy. Mutu osala mabe, mutu osala mabe akomisa ngo malamu. Mwana nzambe bato babungisi conscience. Yango na action to saki na le 26 obaki terme za que torrent vienne. Il faut mutu aye bako benga conscience nzambe atala na vie na est-ce que bokonzi nzambe za na vie na ngai? Est-ce que nazana nzambe longo? Ezana bato mususu na Israël nzambe asala bango promesse abi les royaumes de ceux vous seront levés et ko pesa ma bato mususu. Ta mususu pendo ozana bokonza nzambe ese lungwa na vie na yo. Il faut obenga ngozonga. Ou soit eza pembe na yo ma ozo yango to sepela na ngoti. Tata na ngai dina baza osambela zolo babi papa tika bokonzi na yo eya batu na yo bazwa yango et puis ba sepela nango. Po eza na batu mususu bokonzi nzambe na yela bango ti. Batu mususu eyela bango me bazwa yango ti. Batu mususu bazwa yango me ba sepela na ngoti. Mais eza ko sambela eya batu na nzambe bazwa yango et puis ba sepela nango. Est-ce na conscience na yo ozo demeurer na kati ya bokonzi na nzambe ndongo zaliwana. Donc yum toyo kinga na ngongo mwana nzambe sale la conscience na yo zala évangéliste évangéliser na occasion nyonso ko pesa mela yo ata mutandimi yo te et puis yo évangéliser te ka po mutandima yo yum te bongisa tumute mati mutabongisa tumute meza nzambe sainte sinda sondaka ki pa sondaka ya bato yo te ka muntu andima mate bible soloba il faut évangéliser partout après yangonde souke sani et ya il fait évangile terme et puis tout ya pour mutu a s'échapper na jugement ti mukolo na nzamba ko tuna oyokaki omonaki osalaki nini donc nzamba salo bolam na ka juste ko interpeller conscience na yo soki oza penza mwana na nzambe na conscience sale la conscience ko banga nzambe te po batu baoloba ko banga nzambe te pona o limbisanga pona mamlazoka migona ebité soki bon oh troisième temple sili plein troisième temple sili ba matériel de GIE to banga nzambe suka mokili biso ta ba chrétien papa vina te so mabe un chrétien c'est la raton de la fin un chrétien c'est la rendre enlèvement parce que enlèvement ezo yisengande esika nini kokutela yo yesu tanga koya kokutuna position nini akutuna esika nini yo c'est la po banga nzambe zo c'est la bapide na bapide ba balana ozo c'est la banyama na banyama ba balana guerre ndolo bi no fondo banga nzambe te banga nzambe po il faut yo banga nzambe parce que oyebi ni jour oyebi tonté oyebi ngongati ennemi numéro 1 ya mutu exactement deuxième ennemi za nzoto na biso sois conscience à banga nzambe parce que koya na eso komi pembeni yebisa batu koya na eso komi pembeni yo zo kanga na flatter yo te na ye kolobelo n'importe quoi te oui tokolo ba nyonso tokolo ba domaine na miracle nyonso les gens de lo bazo ganga edina bala moi edina bala bazo se refaire na miracle mais grandeur edina bala c'est un miracle te grandeur edina bala c'est ko banga nzambe sanctification et puis amour cet amour là c'est yo ça amour wana amour au ba nzambe église non ne fait pas quoi communication fait pas quoi fraternité évangélique pentecôtiste. Donc pour avoir un esprit d'évangélisation, il faut avoir l'amour d'évangéliser quelqu'un pour Abika. Est-ce que ça n'a bolingoana? Et puis aujourd'hui, dans aujourd'hui amour d'évangélisation, ok au teimutu. Si mon terme au terme tu n'as pas embatté, na lisungia moli mon sang. D'abord avoir cet amour. To comment on va sonner à côté ya. Lelo nzamba zongi si biso pona ko yebisa yo zolanda biso na ngongo. Zonga na domaine d'évangélisation. Nzamba ko salo bolamu tango zo na 60 millions bato bika. Ya yo penzamba okota makambo na yo ndeko na ngai mukolo Pierre
abosana ki appelle à Yesu akene ko tuna Yesu atolandi yo okopesa bito kozwa nini ato perdre nyonso to kozwa nini mabosana ki appelle ba sageni tika olongwe péché ya bambiso comme péché nini d'homme yo pe lelo obosani appelle babenga yo pécheur d'homme o évangéliser bato bakota na royaume lelo yo koma pécheur à masanga pécheur à kotonga pécheur ya critique pécheur à kotiola ya ko minimiser conscience zala mosala nzambe na conscience zala mwana nzambe na conscience. Je dis aux gens na éternité ya nzambe côté to uta nzambe atinda deux personnes eza lokola Noé na arche, c'est ça non? Arche ya éternité. Noé atindi banyama mibale, atindi corbeau, atindi kobo, atindi colombe. Corbeau tanga ye ale misuni aboyi kozonga landi sentiment misuni aboyi kozonga. Mais colombe tanga ye atela tabité nga fona zonga na éternité wapi na arche. Na zui arche lokola éternité Noé lokola nzambe. Colombe eza lokola ngana yo, corbeau peza lokola ngana yo. Sikoyo mitala. Oza colombe to oza corbeau. Pour colombe akozonga. Colombe fa zonga na elembo. Elembo colombe akozonga nango eza kondima. Corbeau akotikala. Po ya azana na posa kozonga te. Sikoyo na identité na conscience na yo. Oza corbeau to oza colombe. Na leka ka mikoyo to leka. De ma tuninga yo zoloba nzamba yemta kokota tulola ndenge nini azo yebiso ke ese bato kokota to bakota nga tuneka kesimo na biese ngana na la kamada nzambe po yebisa ke bato tende bakota tena kamada nzambe te po yebisa ke no mutu tela bakota yebisa nga yo salisa conscience na yo parce que ngolo na ko wanga na bato mutu ayo ba ebele ba ko benga nga kolo mais na ko esa bonbolunga musika na na tira ko yeba binote na sengo na bolunga nzambe mpona ko sukisa message na ngai na ngongolo. Tant que vous avez sa raison que non, ça pour la canapé bazaki lumba bazaki kosala mabende balingi. Na ngena parce que vous êtes différent. Vous avez le rôle à bangoté. Dans quel sens? So yo pesingai exemple ya prophète. Prophète na Bible aza simple munoko ya Nzambe. Tant singa ba prophète bazaki kolinga basi ba prophète ba mela masamba bazaki simple munoko ya Nzambe. So pesi nga exemple ba roi David, roi Salomon baza olinga basi. Roi zanika fimbu ya Nzambe. Mais ngana retourne question. Tangela na Bible place nini balakisa sacrificateur, un vrai sacrificateur na temple azo sala buzoba. Un sacrificateur na temple azo sala buzoba te. Pourquoi? Parce que sacrificateur daki motema ya Nzambe. Ce qu'on les pas ces années. Christ a ebisi biso nini? Abi asali biso nyonso na kata royaume ba sacrificateur. Donc tozani ba prophète pour tout ça n'importe quoi, tozani ba roi pour tout ça n'importe quoi. Toza ba sacrificateur. Donc sacrificateur aza motema ya Nzambe. Donc oza motema ya Nzambe ko ça n'importe quoi ti. Parce que monaki ye pasteur wana ibaki, ye pasteur wana a sentaki, ye fora na saki bonga pe na sala bote. Yo za sacrificateur ya Nzambe, oza motema ya Nzambe, oza permis à ça n'importe quoi te. Oko vivre na ben norme na ba condition o Nzambe alingi yo otambola nango na conscience na yo. Moi je dis aux gens oko za les lever, oza les lever na Nzambe. Oko za la ko kita na Nzambe. Position so yo zala na Nzambe, zala na conscience na Nzambe. Comme Yasuka David abisi mwana na Salomon. Abi mwana na nga na okendo dela. Mais naza eloko otikela ote eloko sala nga passe. Déjà bokonzi o David atikela ki mwana eza de eloko makasi. Ma ebisi nini? Abi na eloko otikela ote. Mais eloko ngo na otikela yo eza Nzambe o nga tata na yo na tambola ki na ye. Soko tamboli ne malamu bombi pa kubomba. Soko tike pa otika yo. Biso pe to ngape na ngongolo. Lokola Nzambe tata na ngadi na bala tikela biso. Atikela biso mbongo te, bikamwa te, onction te, atikela soka ka Nzambe wana na ngongolo. Étant serviteur de Dieu, na eko tikelo Nzambe. Na mbongo te, na eloko pesa ote. Na problème oza nango na likambo za nango na eloko tikela ote. Na tikelo ka Nzambe.
soko bombi est bien a bomba yo so tamboli ne bien a tambo na yo yebango malamu ke nzamba tambola na batuti mais nzamba tambola na mutu alingi ko tambola na ye soko lingi ko tambola na nzambe nzamba tambola na yo ko tambola na nzambe te parce nzamba tambola kina batu tambola na batu te nzamba tambola na yo moko soko lingi ko tambola na ye nzwa conscience ya ko tanga vi na yo ndenge ne zo tambola ndenge zo tambusa vi na yo est-ce que soki yeso ye lelo yo kota oui kota mbongo na domaine intercession eza mabete pour donc pasteur me chaque pexaka interté na pexaka intercession te photo sambela a dit na service bi toza ba intercesseur toza ba évangéliste dans un intercesseur pour na ko intercéder pour na milima ba pour yo ko intercéder ba kana autre est-ce que so fando sambela pour na ndeko na mopagano sambela pour na za to sambela pour na teza ba critique sambela pour na mais est-ce que au jour temps on s'investit dans l'évangélisation tu vas dire quoi bozo tambongo wana na domaine évangélisation bo yote ezaka te to kota zamba tinda moto ta zamba yo vina yo zaka ngala ba zamba ba sambelela kayo yo mo lingo sambela te ba bangela na ko nzambe na musika yo lingo banga nzambe te pembeni na yo moko zala chrétien na conscience na yo en tout cas 2020 o za message ngala pesio o nzamba pesinga na ko forcer te ngala pesio mais na ka simple message so koyoka gloire à Dieu. Ce peut ressaler là, gloire à Dieu. N'a pas bon monter parce que là non bango ba kama mbaba na ba. N'a pas bon ba ofele na ngati. Na passe, na bisengo na bango. Toujours potana ka ndingwana. Moi je dis à teba ba critiquer ba sekaka, biso sela nzambe na conscience. Nzambe abiki ba wana ba wasela nga na conscience ya solo. Na ko yebisa na domaine évangélisation. Oyo kingo za mosali ya nzambe évangéliste et prophète. Okoma na poto comme chambre forte na yo. Obomba bonzambe obomba ngolo zongela nzambe na yo kanisa ndayo la paka na baptême ko la baptême ola paka ndai nini lolo chango wapi ndayo wana la paka wana otenda ino wapi soki yeso aye akokuta wapi papa c'est un peu ça message dans ma merci beaucoup pasteur Meshak obeti lisolo ke bakotela kibino ndeni miyebi bakotela bino na ndako comment ba miye les gars depuis 5 mois passés bakotaka bon ngala zalaka te bana bazali bango na ndako bayaka babukaka bazui bakiti ba instrument na ba dosa ba enseigner belé bazwa bloqué bi na bilamba to ba miyebi jusqu'à présent botika pe plainte to tika plainte na la police bon ja ba coulon to za na bango na mboka donc eza évidemment so yena ndako mona ba vitre eza ya kopanza na ba panza ki ba koti ba fe ba panzi ba fenêtre ba koti na pardon eza ki mwana nga moko pamba na boko la moko zo mapa abimaki abosana ko kanga porte na ba 4 heures wana ala ba balande mouvement ba profiter ba ba côté la bana na ngonga la bana ba porte za ofuma mata faible autrement ça là ngala lalaki na hôpital na ba cleur na hôpital na sans traitement alors ba ya ba kota ba zwa nyonso donc ils ont vraiment pour les gars déjà il y a 5 à 6 mois passés l'événement ça m'a vraiment merci sikoyo ONG bana bazali ba fête yango yo message nyoko kolekisa parce que vous na bana na ndako bana on beta disoida bana na yo te na ko fête am ba bleke bana obota tenga na balité dans la beauté eza mission nzamba pesa biso musala tozwa banda bo mwana ya ko aider en tout cas les gens pensent biso de la rater pour bazongisa la biso bible zo bana lik lorsque tu donnes un festin invite les pauvres les aveugles les estropiés ko o fete na bango ko zelate bango ba futa yo mais zela li futi na résurrection ba santo donc biso le sala ka bongo poto zela li futi na biso na résurrection ba santo et puis to le ka ko se garder pur poto pratiquer religion ya solo selon Jacques 1:27 déjà bana ba orphelin bah, personnes avec handicap, les enfants abandonnés, les démunis, les enfants délaissés, bah, veuves, ça beaucoup là, tout temps ça va bango, batanga gratuit, tout temps ça va bango, les gens ont un diplôme. Pour monsieur va kuna bana mikolo monsieur to mundu bana mais comment yo ko zela dans so au bâtiment na qui sim fatika qui sim non et comme ça ba réaction monsieur et ça bana au biso mo toujours monsieur na ba 7 ans monsieur na ba 5 ans donc bazo kola baza na charge na biso to bokola ka bango
batanga bazwa vie topesa bango ba formation nyonso kuna po basala batologi comment on est dans nini Ophelina nini biso la fondation ya Mungu les amis de Jésus na bano bazola na biso que contribution na bango bako ko sunga bino OK bon message na bano bazola ndo message ezaka oyo azala mutema malamu nzama kosunga parce que loboko moko ko sunga te toza na ba limite oyo nyonso nzambe awatia na maboko na yo mpona kosunga ke bana wana bakola malamu susi pesa nini kende otala na baorganisation mosusu bazoyekolisa bana mambo ya mokili kobingisa bana baconcours de danse banini or notre but eza ne fils que ame moko ebika parmi bana na toencadrera wana tolakisa bango nzela ya nzambe bamusicien bazali soki biso toza te na église bango bayaka bamodere bateyi so oye okokuta na bana ba 12 ans baoteya kuna epa na biso donc eza mosala biso tosala mpo milimo ya bato ne fils ata ame moko ebika so yo bona kolobaki non na bona kosunga baofela mais sunga ata na ide ke ame ata moko eza wana ebika eza important na sens wana mpo soki na sens osunga boloba baventure lekama mingi totia ata wana mopandi mais ata ame moko ebika bon soki mpo bokosoutenir biso na compte orphelina tosengi yo ata na compte évangélisation na planning toza nango na 2020 osunga biso na ide wana ndenge pe bino pe bobana kote ya na âge nini 2 ans et 4 mois 2 ans bozali bamapasa oyo oke okoko rappeler bandeko oyo oke toza bamapasa mibale ya nzambe mala tondo te na âge ya 2 ans et 4 mois bamapasa oyo nzambe aponi banda na âge ya 2 ans et 4 mois totangi bible lingala na âge ya 3 ans ya français na âge ya 6 ans totamboli presque Congo mobimba totamba mboka ebele na musée Aedine père spirituel na biso Aedine Abala tofandi na ndako moko emta bokoli biso tolene mbetu moko c'est notre papa eza ko defate nzambe malamu mima eyebi partout tolobaka eza makasi na biso te tozaki bana o baza négligé tant to botami ngana lipasa nanga pe mekena pendant 48 heures donc tolamuka na ngolo nzambe tolobaka notre vie c'est dur tozala te ko sala orgueil te to bagina toza mapasa so ndeni na vie na biso na nzambe asali biso to sambili plus de 8 morts o balamuki na maboko na biso bakoka ba aveugle kolobelo te eza ya kosala ngo publicité te soko ye na lopango kuna côté toza na nkana do ba ngendo mpandi makaete na mboka na ye so yo tuni témoignage kana lopango wana na 93 tosala campagne na koka ma tambola wana après 93 ti lelo nzambe ozongisa biso kana même lopango wana nde tozo futela wana so tozaki mal réputé na secteur wana bange bandima biso te donc ça mambo c'est la publicité te ya ntolo ba ke conscience na yo yeba so za mosali ya nzambe ya solo sala la conscience na yo. Merci beaucoup pasteur Meshak. Votre numéro de contact s'il vous plaît. Numéro na biso très simple plus 243 82 060 20 60 plus 243 82 060 20 60 ya jimo na ngai 81 36 33 587 81 36 33 587 nga pasteur Meshak il passe na ngai pasteur Abed bana ya musée Aedine Abala. Merci beaucoup pasteur Meshak d'être venu. Numéro na ya ngwa na c'est merci na en mode de ma caméra bonzambe na bonzambe lola izo futa simana onto ya rolba kenzamba boto koye wakina mansa zo sele surtout mon ami malasi bye. Merci.